Quinois, parce que moi je ne suis pas Quinois, je suis villageois. Bino ba Quinois, bolingaka batoba lubaka. Batoba lubaka. Ngana vanina Mobutu. Na lena Mobutu. Mobutu akoli na mama na ngai. O chambre ya mama na ngai, ya mama na ngai, o chambre ya Mobutu. Na Mbandaka, na avenue Ngwandi numéro 30. Là où Mobutu a grandi. Bokejo aza na relation te. Bokejo ayaki ba petit ba maman muziki 100 kg na babanza mukalai. Quelle relation qui ya za na ngoko le kanga papa tika biloko no zoloba. José Edouard dos Santos ayaminga combien de fois? Jean Reverso ayaminga combien de fois? Papa tika biloko no zoloba. Ngana za homme d'affaires na za na ba combattant pour na concert. Ba combattant oya mayele. Oya bazana bango pour na musique te bazali. Mais ba combattant oya ba bourriki nde bango bazali pona ko ba jaloux likunya motema mabe nde bango wana oyo monaka ya pepe mokonzi pona musique. Mais ba à bientôt ministre intérieur à France a commis déjà ministre intérieur à Belgique Mukanda. Yango nebisi yoke mingi bakena koli avunguli. Donc deux sportifs, deux combattants, deux sportifs, deux combattants. Deux combattants, deux sportifs. Tova na total. Deux combattants, deux sportifs. 4. Na autour ya octobre bakena koli avunguli. Communauté congolaise eza munene oyebi ba mususu te. Mais na yebisaki na bango ke des sportifs wana boswa bango de bazali penda ba terroriste penda bango miba bon na bango na mibali les deux oyo yango na biso ke 4 wana ta ba boswa bango ne boko comprendre si oki ari ne ko beta Teddy Mola Teddy Mola Manila Teddy Mola du José de Bandabon Teddy Mola Manila Teddy Mola du José de Bandabon Teddy Mola Mbote de bodos la marabi sur la Teddy Mola TV. Teddy Mola TV tozala pour Nabino. Merci la bande de koto ba soutenir ngana mabondeli ko partager l'émission. Merci Nabino. Grâce Nabino Teddy Mola mokil mobimba na pesi mbote et c'est Kabouali le autre dimanche tozala le 14 août bientôt dans 2 semaines à Banabazo Machik biso pour bunda la bunda quoi na biso bien usala ko makoko oza Teddy Mola TV et TV ya mutunyoso au niveau de makambo ya commune Nabino ya quartier Nabino ya ba faire Nabino ya faire affaire privée là yo au bengi Teddy Mola to relekisa yo et puis au niveau de sa publicité to kolekisa vite fait la pesimbote na il a dit il a fait Jacob Babanzo c'est lui qui comme adhérent na Berlin mutaliki azate biga subu grand prêtre zifé tunani le de la bifa na Londres la pesimbote Jules de Luxembourg la pesimbote Jules de Luxembourg wala mutema popcorn la pesimbote Jules de Luxembourg yene mtasimi vama sula Teddy Mola merci mbata betula mbonga merci Joli Liba Tombo na pese mbote so na moni Joli Liba Tombo na moni na moko vieux na Jean-Paul Ngambe le masqué icône merci mon vieux merci de votre soutien na pese sou mbote na yo mona dans batutu belinganga quoi na ina mbedi ya le rose coco to solo anaye le rose coco azaka na ngola le rose coco o bokecho la boka wayambo tout la libela ya le rose coco. Voilà, merci. La monatine la photo de la Kofi Olomida. Moutamba Kofi Olomida, le boss. Oui. Y'a le roi Sokoko Boni ou Paka? Bien, Boni. Bien, bonne santé. Santé bien. Bon, c'est bon. On a déjà, tous en direct à Teddy Mola TV, tous à clair, parce que vous avez mécènes, vous avez hommes d'affaires. Mais mbala liboso na mbayo to solo na biso na ndenge ya privé makambo ya privé na rolo ba na TV mais le na sepela ya bonne émission to solo na makambo ya communauté na biso et puis na la production na ya Kofi Olomide c'est déjà solo c'est déjà vrai
et puis besoin compromis nini pour la resolola diaspora balangola balandayo et puis bala Kinshasa bala mokili mobimba parce que il y a le roi Sokoko za moto aussi oyebani mokili mobimba santé za malamu santé za malamu soki ezalaki mabe olingaki oyoka parce que naza figure publique biso bato toza ba figure publique soki santé za mabe ozalaka na facilité ya koyeba Koffi Olomide akobeta na arena na mois de février wana eyebani nango parce que tosigné baaccord tosignaki déjà baaccord azalaki na Luanda tosigné baaccord tozozela sikoyo toza na phase ya diplomatie eza kosalema na CCCC entre ba gouvernement français gouvernement angolais nde bazotravaille soki esili nde tokomi na phase administrative nde tokomi na phase ya bapublicité tout ça consort. Merci beaucoup biso de Panzango déjà Koffi Olomide c'est mon vieux c'est dans la dernière Motamba c'est mon vieux Motamba le Rwandeko c'est mon vieux mais tonité qui a si bateau il y a le roi Sokoko la poto ça fait au moins 20 ans on musique bon là tu as 15 ans maximum 15 ans ou 16 ans na Londres rose à 20 ans bilo moi bon na Paris rose depuis 15 ans France Belgique 15 ans il y a le roi Sokoko yo kota combat depuis année peut-être que date exacte yo kota combat exact année depuis tanga mbulo yo koti combat ni yo la collaboration na baboke tu na beso ça fait combien d'années là bango. Moi je ne suis pas combattant ngai babranchaki nga na monsieur oyo tangi kombo na yo wana s'il est à droit na kotanga kombo na ye te bato batiaki nga na contact na ye ezali grande sœur na nga mama Monique na Luanda petit sœur na nga Sido na Mimi Like baaki na matanga moko boye ayaki kobeta wana nde batie nga na contact na ye et puis asengi nga numéro na nga téléphone napesi ye numéro na nga ya téléphone et puis azongi na ndako na buto abengi ngai aspike nga badifficulté akutaki ye à l'époque asaka émission na ye na Facebook et puis tosololi na ye makomba alobi komba ekufi parce que komba eza te tout ce consort nga abi ok d'accord mais omoni leader nyonso il faut ye moko azala bien positionné d'abord avant tosala makambo nyonso il faut na positionné yo ozala même moto na kati ya bato yo moi nasombelaki mituka mwa bambongo po aza mwana position ya bien et puis tobanda combattant azwi mwa position ya bien nde tobandi combat tobandi kosalisa bapolo omonaki ya mpere wana tosa nde combat imati ngai moto napesa ye proposition ya YouTube ye kuta alingaka te nabi te to création na YouTube nde abisinga non esengaka bacaméra esengaka baordinateur banini apesanga facture moko ya $10,000 natindela ye bon ezala vrai ezala faux ezalaka bongo te bon je sais pas mais l'essentiel ke natindelaki 10,000 pour créer chaîne wana ya YouTube même so bolandi bemission na ye ya ebandela alobaki ye cofondateur oyo ya YouTube oyo ya Bokoto TV eza ya Laurent Sokoko aloba yango ye moko afikia bato yango ngai moto na longola ye na Facebook na tia ye na YouTube. Voilà. Bon, ça fait jour pour jour, na kota à partir à 2000, je crois 2018, 17 ou 18, dans le soutien, tant on a koti, na kota qui peut soutenir le combat. Na ça la combat, parce que combat pende lalaka, tanga na ye ayebisinga loko moko amu Kristo asambelaka abiya Laurent ça wana yeli mona ye muta pronosaki yango ça banet la guerre to kosala loko te sadiki il faut tia ba moyen pas tout bunda bien na tia ki pe ba moyen ta tia ba moyen bino mo mona ningi niveau combat e mataki pe lelo ningi niveau combat ezali bino moko boko témoigner bozaka na poto ta tia ki vraiment ba moyen mais ne ko comprendre après que ba moyen wana na tiaki abane ko expliquer ba to na ide parce que senga ya lo moni ba to mutu mo ko za numéro na téléphone te il faut nga mo kaka mais ba to to na sura na bango na numéro na yi so na ngina so na mutu apasinga mutu na solo lina yi ata retirer téléphone na bi mutu tete na lo Sokoko contact ya lo Sokoko mutu ni yo solo na ye apa boketu ouais mbo pas na numéro personnel mutu ni yo solo na ye pour faire ba combat autant en général ya Laurent ça na tuni baba sur le frère combattant à éviter ça na tuni
nataki te 3 personnes so natuni ndokoloka papi volcan aza au courant te so natuni ndokoloka bobo aza au courant te siko komba yo bano soutenir kaka oui c'est tout à fait normal aprivaki ngai contact na bato ah bon na solo na ipo waiza na telefone ya ye moko na sulwana wana mususu ya mandefu wana na telefone ya ye moko na sulwana mon frère Idi Bolombo na telefone na ye moko. Idi Bolombo je le respecte beaucoup parce que parmi ba combo Idi Bolombo aboka mais ba cousin na na kati mais ayebite je crois ayebi yango tout à l'heure je crois qu'il y a bien de na solaka na bato nyonso tout na téléphone na ye moko apesaka bato téléphone na solana bango soki asepeli apase nga biso wana mututel mais sans téléphone na ye na solaka na mututel mais mukolo bakangaki ye nenga nazaki na contact te ye moko asali makasi na prison abengi ngaki bakangi nga na Paris mais écoute ser na biso moko ye muta pesa numéro na ko moni Gigi Loboko azaka na Paris ne ser Gigi Loboko ay ko be ngabi oyebi ke bakangi boke tu ngabi oui auti ko be ngabi mais suko na ko contribuer kuma pe to ko sala ndengeni abi mwasi na ekuta be ngabi pesa nga numéro a mwasi na ye ko pesa nga numéro a mwasi na ye ko be nga mwasi na ye et puis bango bazui avocat et na tineli mbaramoko mwasi na ye mbongo tout ça mais loko na regretter kaka ke mokolo abimaki prison akomi na blessé le même jour wana komi na ndako siko na nako benga ya zoyamba te bo bato bayi bon ebele bon na bika benga mwasi apase ngai na tala bo mwasi abloke nga sina bloqué ke point mwasi boke tu bloqué ke point ni bon en tout cas raison oyo abloka ngai nayebaka te naye ko remarquer que ezali peut-être je sais pas wana yali peut-être interne entre ye na mobali na ye bon voilà wana même pas pour remercier nga papa merci beaucoup na ningo sali na ningo bundi lelo ndeko no abimi akomi na mboka akosi na ndako na ye après bon bozongela ba contact na bino ngai na longwe a bloqué mais non siko ye l'intervention ya kokanga boketu opesaki nini effort nini osalaki opesaki mbongo ta bakanga boketu otindaki nini en tout cas moi naza témoin mwasi na parce que tango bazui avocat wana belge c'est moi qui a donné l'argent on va foutre avocat wana abanda kusala ba démarche pas boke so zonga na Bruxelles c'est moi qui a donné l'argent combien pardon combien non wana yali biloko moko interne bible ezoloba opesi na gauche droite ekoyeba te mais mwasi ayebi oyebi kaka kofuta avocat na poto eza combien oyebi bino ovandaka na poto bavocat keseni avocat kozala mpe 800 avocat ofele kaka kozala avocat mpe ya 1200 kozala non wana ezalaki avocat ya mbongo premier tranche natindaki 1500 euros si voilà sino yo waso ko yo le be combattant te mais so la tali yana ba conseil oyo zaki mobilisaki batu pour la ndekolo ko fere media be tete na potawa siko yo sala kango pour la nini avant to ya ndenge zo produire o sala ka pour la nini kozala combattant na financier eza biloko mibale différent nga nazalaki membre d'honneur ya peuple mokozi nayaki financier naki moto azalaki sur le terrain te c'est-à-dire que babesoin na bango nyonso so ya loka événement botokosala ekozokute autant nga na tindi événement botokosala ekokute autant na tindi nayaki financier azali moto oyo tomonaka ba George Soros baza bafinancier tomonaka bahomme d'affaires mingi bazalaka bafinancier facture bino bokotindela ngai il faut tolata bapolo tolata baboye tosala bo ekozala biso 10 000 euros na tindi c'est ça mais mpona ke na sur le terrain na s'autoproclamé combattant je n'ai jamais été combattant mpona ke na kobunda na terrain te mais nazalaki financier mouvement nyonso c'est moi qui finance intérêt ezalaki nini bon intérêt na ngai ezalaki kaka omoni pays ezali occupé na batuti bon po message eleka na communauté européenne bamika kotala ka ya Congo
bakotika Congo en indifférable te faut batala ka ya Congo, il faut moi message elika, faut message elika, il faut quand même quelqu'un qui finance et bah marche bah nini tout ça. Finance il y a Laurent, tout va juste finance on va boquer tous les sous. Finance on a dit pour la babé ma somboté pour la odonté et ça dit pour la papi. Et ça dit papa leader ya ba combattant. Ngape na yebi ba combattant te. Yabi c'est lui le leader. Bah boquet tu sais que ça leader. Boquet tu sais que ça leader ba combattant. Voilà, bisinga kaza leader ya ba kaza leader. Ya wana maneko passer toujours dans canal na yepo na putain boquet tu a du mal à puiser. Bon selon le souffle avant pas la bini ta ba bloquer. Bon selon le souffle. Non, monta blokanga mwasi na ye mais ye to continuer ko solana biso to continuer tout mouvement na toujours ya ko financer tout ça et c'est ça. Hein? Bon moi si ata bloqué ça pour moi si les bozaki de ko solana pena moi si na ndenge na bilo mususu. Non. Na solana mwasi na kaka mokolo bakanga ye akotaki prison de to ba ko solana mwasi. Comment tu go bunda po ya bima. Binaki moi ça bloqué ngai to continuer na boketu et c'est ça. On a compris d'ailleurs bloqué qui yo pour continuer na boketu na ngana na yeba. Ya le reste koko yo boya conseil à Kofi. Quand est-ce que yo une relation à Kofi tant yo na Kofi beaucoup tellement ni pour Kofi a grand monsieur Kofi a grand monsieur ça il connaît na biso. Yo Kofi beaucoup tellement bien sûr on rencontre yo Kofi au lobby que conseil yo beta na février. Beaucoup tellement Kofi ne no l'idée. Mais boyebi bien que Kofi azali grand artiste munene ya Congo. Si. Munene azali leader incontournable ya Congo. Ezali ekokamwisanga po tunanga bokutana kindenge nini. Yebaki na kati ya Angola yo yebi o. Mais ya le roi Koko. Ça la tout bon pour yo. Azali aimé na oui. Nalobi yo zaki contre yo boya conseil na tout na ndeni bokutana ipo zaki contre yo mto financer ba conseil à Kofi et bien peut-être zaki contre siko bokutana ndeni ni pour vendre bo solola. C'est ça le problème. Omoni na mokili mo déjà sengi kulutu ou bien na yo pardon ezali sunu mwana zongelango izate. Oui, tozali bien aye, tobinganaka chaque jour, tosololaka chaque jour, nasenga ye pardon, yango wana moi na récompense wana ntango nazwi makanisi ya kobetisa na bandaki na ye aza kozwa yango lokola bablanche nalobaki yango ya 4 ou 5 mois passé elenge ya Congo te baokanga bango diplomatie ezosalema mais koloba na ministre intérieur ya France alobi etango ministre azali patron ya sécurité azwi badisposition ndenge wana alobi ndenge wana bosala très attention mais nasengaki na ministre napesaki ngai moko napesaki 4 noms na France soit disant oyo basotoprokamaka balider tabi ministre soki okangi baterroriste wana 4 ekoteya badelese tu batikali bon nakoloba te me bokomona d'ici après octobre bomona 4 leader oyo basotoprograma bango nde bato ya makasi bango nde balider bakose retrouve na Kinshasa et directement na makala kolia vungure yalo wasoko tola mboka liberté yalo wasoko yala futo wala France dabaka nga batuka benga movu le kisasa me yalo papa tango ministre alobi ministre aza ministre na ministre France ministre de l'intérieur alobi aza ministre France te mais est-ce nous analyser ba propos na yeli alobaki est-ce nous analyser yango sinon motif ali oui tango ministre aleki na télévision alobi pour vivre na France faut respecter loi ya France nga moto atinaki aloba yango nga moto atinaki ete c'est-à-dire que il y a un travail esalemaki po etinda ministre akoma koloba bapropos ya alobi wana ese na France boza na poto etindiki boboma bato botuma bamituka bato boprive baconcert botia bamoto loi ya France etindiki yango boza na
France, oui. Mais quand le ministre a lobby que babotoli 3000 personnes bakati na bango. Ngambo tatini ministre a lobby, mais ministre a lobby 3000, mais ça 6000 déjà babotoli, 6000 yakaka ba congolais te, izaka ba congolais te. Ça dit que bazui déjà ba disposition, ministre a lobby bien. Ako préféré à refouler mutu azali ba acte moko criminel par rapport à mutu azala mikanate mais azo respecter ba loi ya France. Mais il faut vous comprendre. Mais bien lorsque vous beta mutu mbata na poto batini yo zokisa mutu na poto batini yo tumba mituka oza mona Kofi Olomide asala mine ya or pour priver musique ezali don na yezamba pesa ya yembaka. Est-ce que dans loi ya France elobi bongo bolanda ministre ya intérieur yango wana nayebi sio mpe nakorepete nalobaki ya 4 mois passé bamosusu bakomona concert ya rena te me nayebi sio lelo bakokanga 4 leader ya mouvement ya bakombata na France bakokenda na Congo kanga date ya lelo lisusu avant ministre aloba ngai nalobaki ya 4 mois ke bakokanga me ministre alobi nini bakoretire na ministre abinda koretire d'abord document na ezali nini ezali carte de séjour botapesa yango ya ministère de l'intérieur après bakangi yo 3 mois de prison après akoti na contact na collègue ne ya mboka na yo et puis barefule yo d'ailleurs lingi osala mabongo yo lingi ozala bongo nalobi nalingi nazala bongo te ministre ya France moto alobi intérieur ministre ya France intérieur moto alobi c'est-à-dire avant loba il y a un travail esalemaki nalobaki na bino déjà il y a 4 mois passé 5 mois nabaki ke oui ntango nyonso oloba ozalaki ozosunga babenga na ngola pashinador ozoyede oza financier mais bango alobi oyaki opesaki mbongo mpo bokeso obwaka oyo oyeba nakoma célèbre ndenge okomi na nkombo wana ezalaki papa yo ozali journaliste oleka na ngola zala sincere eleki na ngai zala sincere banga nzambe lelo eza dimanche yo kuta komba sokoko na ngola te lelo eza dimanche je te connais pas yaloka nga nayebi yo mais nga naleka na ngola mais bato bayebi yo na république na monde écoute d'abord moi je te connais pas écoute moi je te connais pas opasa na ngola okuta koma sokoko te nakuta me na mokili mobimba sokoko te yaloka nga nakuta nga naleka nango nayebi me ndenge komekoma célèbre bokeso abi opesaki nde mbongo mpo oyebana ezalaki mpo na komba te dimanche akofuta nga nalobi plus de 400 000 $, oyo nga na investisa na peuple mokonzi plus de 400 000 $. opesa 400 000 j'ai dit plus de 400 000. mais ye ayebisa kulutu ashama vote opesaka 32 000 oyebisa kulutu ashama non je crois pas loba ndenge wana mais ashama vote osala émission non moi je suis chrétien catholique croyant pratiquant je connais les gars je connais personne de Boketu par téléphone il peut pas dire à Chamovoto que moi j'ai donné 30 000 $. C'est faux. Boketu akoloba yango te. D'abord c'est faux. Malgré tout ça nga na ye na ba nini baliti Boketu akoki koloba yango ata mokolo moko te. Nayebi sincérité na ye nayebi ba epe na téléphone nayebi moto nini to akoki koloba yango te. Akoki koloba yango te. D'ailleurs yo pesa 400 000 yo pesa 400 000 plus de 400 000. Je dis plus de 400 000. Ah, mais moi, on a un je fais transfert à partir de Brazzaville. Parce que moi, j'ai des comptes à Brazzaville. Dans la banque, il y a un compte à Brazzaville. Dans un compte la Côte d'Ivoire. Dans un compte na Bangui. Je transfère tout dans ça à partir à Brazzaville. Ayebi makamunga na koloba. Et ça, tout à partir à Brazzaville. Même eso zoluka identité na bazo sur 700 € na zwaki et so pesa que 700 € pour l'année. D'abord je connais pas le monsieur na yebi était et ce qui peut être azo
azoki mwa un franc na ngai azoki yango à travers boketu peut-être akozongisa mpe ya moto oyo apesaki ye azongisa mpe ya moto oyo apesaki ye moto oyo apesaki ye ayebi mwana na ngai ya liboso ya mobali avandaka na Belgique ayebi ye akobenga na telefone yaka korécupere mbongo ya papa na yo est-ce que ezalaki ka 700 c'est vrai ezalaki ka 700 point d'interrogation ezalaki combien doit avancer voilà merci beaucoup merci beaucoup doit avancer eza Laurent Sokoko aza cœur ouvert aosolola na bino mbali liboso na yembi na telefone tosolola na biso mais Laurent Sokoko toyana tokomana kulutu pa kulutu achama voto mais ndenge nini yo okomi na guerre elongo boke ngakuna bisa viacha alia ni kwanza c'est mon vieux tokembaka biso mibale na vie na ngai awa tozwa tokaboli tozwa mwa moke tokaboli mais ndenge nini ekomaki achama voto opesa interdiction yo bya ngula oza na influence mais oyebi ngula ya mboka moko eza mwa eza réglé na makambo administration ndenge ekomaki opesa achama voto interdiction achama voto ya na ngula te pourquoi ngai nabengaka nga bi yaya yo koloba bongo te achama voto wana famille na ye aza homme d'affaires ayebani aza na bandeko na ye kuna bana na ye baza kuna ndenge oyo bake achama voto anyetama kuna ngula te pourquoi ok achama voto aza akize na article 9 ya constitution ya Angola aza akize na article 9 ya constitution ya Angola abenga ngai Zairoi ce n'est pas moi mais article 9 ya constitution ya Angola eza kokanga ye parce que abenga ngai Zairoi donc na article 9 ya constitution ya Angola moi j'ai des parents ici j'ai maintenant ba famille surtout 89% ya famille nanga tout baza na Angola et article 9 ya constitution ya Angola moto ekokangisa ye aloba na avocat na ye c'est mon frère c'est un gars que je nayebi ye très bien bayebisi nga tout à l'heure il y a 2 jours que avocat na ye c'est tel ayebisa na avocat na ye atala na article 9 ya constitution ya Angola elobi nini moi je connais pas le monsieur là que otangi kombo na yebi ye te ye mpe ayebi ngai te acha mavuta mono na banda te na 15 ans acha mavuta mono na banda te akena otika biloko ayebisi yo lelo ezali dimanche na kombo ya Nzambe na age ya 15 ans nayebi Kinshasa te je suis villageois né ya Mbandaka grandir ya Mbandaka Kinshasa transit Angola nazoyebisa yo pour titre d'information papa oyo aboti mama na nga aza centrafricain mama na nga aza congolaise zairoise à l'époque moto ya nord ubangi ngwaka papa na ye azali centrafricain donc mama na nga comme to babantu mama na ngai to bapatriaka mama na nga azali centrafricain ok papa na ngai abali mama na ngai na age ya 15 ans papa na nga à l'époque akomaki Mbandaka na 19 ans abali mama na 15 ans mama boti mwana na ya liboso Jordan oyo bayembai na pili bakuba Jordan zonga na Luanda bayaboti ye na mama azalaki na 16 ans pe papa na nga arejoindre Maki na Brazzaville et Brazzaville bakoti Angola et Jordan akomi Luanda na 1973 akoti Angola atuna avocat na ye ayebisa ye parce que avocat na ye aza parmi bapeti ya Jordan avocat na ye aza parmi bapeti ya Jordan atuna ye akoyebisa ye soki oyebi mutu te il faut luka bainformation bien biso na Angola oyebi avocat na ye ayebi position ya famille et nous sommes toza bangolais toza bacongolais toza bacentrafricain pour titre d'information c'est vrai information vraie moi je connais pas Bandal je suis villageois Kinshasa transit et monde des Alagabo boulevard des Alagabo directement Angola nayebi Kinshasa te ovanda na Bandal te 15 ans wana d'abord na 14 ans 15 16 ans nazalaki musicien nayemba epai ya Mowei na Mbandaka nayaki musicien artiste compositeur na kompoza banzembo mpe yebana yemba oyo evoloka yemba azalaka libata tomoli mapapu acréé mapapu c'est moi l'auteur compositeur bapeti bwilankimu c'est moi nayemba nayaki musicien apres nake na séminaire na compose mpe banzembo na église catholique
bazembo loka batata wa biso nzambe solo zalo likolo bato bakumisa kombo ya biloko ba evre nanga tika na l'église catholique nzembo nayo nzembo ya ngai c'est moi le compositeur c'est moi na 15 ans ozalaki na oto compositeur na mbanda koyaki na kisasa te oui obi omoni makambo ezalaki asha te yo na yo tie koma makambo ozoloba wana tout ça asha amonaka yo opekisaki ya yango na yango mona elobaki mais kotala lisusu basali latine ngai bemission nayokaka kaka basali latine Laurent Sokoko mpona kofinga kulutuno asha na voto na donc natali bemission wana yo ozokunga na bemission babio mpofinanse bambongo wana omoni nayebisa omoni na poto yo oza na paris oza journaliste kozala hypocrite te oza na paris nakanisi naya na bapetit bana na ngai nabenga bango bana parce que baza bakamarade ya mwana na ngai baneve na nga nakanisi bato ebele bapekisaka yo otiaka baémission ya kofinga ya Laurent Sokoko je suis sûr et certain bato oyo kutu oyo bovanda na bango na ngola bapekisaka yo naza sûr ke eza dimanche parce que naza na bapeti ebele oyo baza na poto soki nalobi lelo na mobilize bapeti oyo wana yo oyebi bari ekoningana yo oyebi yango très bien ya Laurent Sokoko napoto po yebikala ndeni nga mpe nasala bemission ofinga na oloba nde yo na vie na yo bato ya ngola baofinga me nalobi bo oyebi oza journaliste kozala hypocrite soki nga nalobi soki na poto bacongolais bazali 10 millions 9 millions 500 000 baleka na ngola oyebi yango oyebi yango soki nga nalobi na mobilize na paris bapeti na nga ekozala grave me omoni eloko moko na koyebisa yo na mokili kozalaka ingrate na mokili kozalaka ingrate na mokili kozalaka ingrate parce que omoni moto lokola Koffi Olomide azali musicien oyo ke congolais akoloba na ye te congolais akofinga ye te azali trop mpo na miziki ya congo azomérite bamédaille nano aza vivant passeport diplomatique oyo bapesi ye kutu eza rien eza monument mais nakolakisa bino ke ngai naza fanatike ya Koffi me nakoyemba na arena wana nakosimba mikro nakoyemba nzembo moko ya Koffi na début te ya na fin nakasi mokili ekoningana lao bokokomprendre ke naza grand musicien koleka meme baoyo balobaka soi-disant bango baza bamusicien mpo naza sikoyo na maki naobotela mongongo tusa nazosala répétition ya banzembo na ye bapeti bazokompagne nga na palais tusa nakoyemba mpenza nzembo kitoko bokosepela mais alors soko mpona osali démarche to oluka nanga bandeko bakombata oyo bazala na poto ntango ozoloba okobetisa concert na février dati na ndani dati ni otie dati nini nayebisi yo ke sikoyo toza na phase diplomatique tozalaki déjà na ministre intérieur ministre ya affaires étrangères procédure eza kocontinue ezali te mpona soi-disant bakombata te eza mpona bakombata te ezali mpona amoni France ezali pays oyo esimbi culture na Europe bovanaka na poto boyebi yango ezali mpe mbala liboso na histoire ya Angola drapeau ya rouge ya Angola epepa na makambo etali culture ekosanga na drapeau ya Angola drapeau ya Congo démocratique epuis bokomona badanse ya Royaume Congo bokomona bikeko ya Royaume Congo bokomona biloko nyonso tu bokomona yango na arena avion ekoya mpenza na babiloko ya bikeko wana ekoya na babale ya Royaume Congo ekozala histoire ya monene sokebi te bakonzi ya mboka sokebi te mokonzi ya mboka mpe akozala wana bakozala wana Jean Lorenzo yango nayebi soki towana Jean Lorenzo koya nayebisi yo ke soki okebi te yaloba soki te bakonzi ya mboka bakozala wana yaloba
bato baluba ye ba activité ni osala koza producteur oza po bato bango côté doute boko to andene oza na 53000 bateaux mais du coup bato so baboyi babino na sokoka na yo te mais yo tindela ba bateau na bana na yo na bandako na poto bato boyi ba bina yo boye. Moi, je n'ai jamais parlé avec le monsieur là, naïbissé qui n'a 5000 bateaux de pêche. Aucun pays du monde a reçu 5000 bateaux de pêche. C'est faux. Archi faux. Ngai na histoire ya RDC, naza premier jeune ya liboso ou ya somba bateau. Ezali na histoire ya Congo, na archive ya RVF. RVF ezali bo bagataka bachivre baautorisation ya mama bateau. Ngai moto na somba bateau ya maréchal Mobutu. Et nazali deuxième personne après maréchal Mobutu. Ngai moto na sala randonnée na mai. Moto asala randonnée na mai ezali Mobutu. Na bateau Kamanyola. Bateau ni Mobutu c'est Laurent, tout est malade. Ya Laurent, tout est malade. Attends d'abord je termine. Mobutu asali randonnée na mai pa esili. Na ndenge akenda atika biso. Deuxième personne asala randonnée na République démocratique du Congo, c'est moi. Mutazalaki journaliste yaki Sylvie Bongo na collègue na yo chroniqueur Deblezo Wanga. Biso tout na masuwa na fait déplacer antenne ya Raga na longwe na port ya RVF pe toke koleka maluku. Tozongi bato kolia komela kobina deuxième randonnée na République démocratique du Congo ngai moto na sala yango na bato ya maréchal Mobutu avant azwa bato ya Onatra a décoré yango ekoma MN Kamanyola bato na ye ezalaki oyo asombaki yango awa apesaki na mwana na ye miwa ngai moto nasomba bato wana ngai moto nasomba deuxième bato na nga ezali na chantier naval ya Boma Salama B ezali bateau pétrolier ekendaki kosala carénage na zwi moteur wana na tia yango na bateau oyo nasomaki ya maréchal Mobutu ti lelo Salama D eza na chantier naval ya Boma. Troisième bateau ezali bateau de pêche eza na Luanda semi-industriel et nazala ba boîte te nazala ba charretier boîte na français eza pirogue eza différent na charretier yango ntango balobaka boîte ekotambola na océan te yokwana na Angola oyo etambola na océan ezali bacharretier moto etambolaka na océan naza na 10 charretier epuis naza na port na Kabuletu port naza na port et je suis l'unique personne alobaka lingala aza na port na kati ya Angola. Et puis même awa na Angola privé moko te aza na port ngai moto ya liboso oyo aza na port na kati ya Angola. Et puis na article 16 0T4 avril 2008 nazwi autorisation signé par le président de la République José Eduardo dos Santos pour na kofundi ba bateau de pêche nyonso ya Angola kofundi bango produit dérivé à pétrole et jusqu'à présent naza na conquérant te et na histoire ya RDC ngai moto nazwi projet nalobi lokwa babangama bakrime ekomi Congo démocratique bakozala na problème parce que baokata lisu banzete te makala ekoma cher mpe makala ekozala lisu te nasali projet soki Congo démocratique lelo ekomi kosalela gaz na entreprise Sogage c'est moi qui a négocié le contrat avec Sogage et Sonangol malgré les ingratitudes ya bacongolais lelo lisusu na négocier mbisi ya Angola ebanda kokokenda babato ya Angola ebanda kokenda kolivre bapoisson na RDC na négocier contrat après l'élection après bavote ministre ya pêche ya Congo il faut aya awa eyo osala biloko etageki oza nani biloko osala etageki osala biloko oza nani etageki naza homme d'affaires na comprend homme d'affaires mais obi congolais pa boyaka ne bato tout ça balobi ke basalaki monene na boketu ozali na non congolais akoboyaka to nalobi boye bajujaka moto na mboka ye azali yo leka na Angola ti yo leka na Angola nazoloba naza meseni oyo moto akokota yango tute aza ti nabandi kosunga bamisien lote nabandi même bapersone humaine comme ça nakundi bacongolais combien na Angola
nazongisi combien oyo babeli maladi kisi eza problème ezali na évacue ye na Kinshasa nazo lokwa leader pauvre grand frère na ngai yoka pauvre grand frère na ngai nano bafungoli ambassade ya Zaire awa na Angola te mais lokola aza na muru ya Zaire à l'époque ye moto akreaki lokola ambassade pirate akrea ambassade ya Zaire awa wana ambassade efungwami na Angola te grand frère na ngai Jordan moto akreaki yango na ndako na ye kokotisa communauté zairoise à l'époque puis premier ambassadeur a commis je crois autour il y a 78 et 79 quelque chose comme ça et à côté qui grand frère nanga et grand frère nanga moto a négocié kusuma ambassade tout ça comme ça en Angola Jordan au PP kana imba Jordan zongana to ça makambo na TV ya lora to ça makambo na TV ngala le kana Angola batu be le kana Angola te boketu alana do yaya mais ayo ça mule ki na za bona 69 za le ki est-ce que boye na mbandaka yozo do yebi d'abord on a répondre yo na place yo wana moi je connais pas Boketu na pesi ka exemple tango ngana zalaki musicien Boketu azaki mwana muke alobaki na bino ke ayembi na Kinshasa botala ajo ya lumbaki Kinshasa alongaki mbandaka et akomaki na Kinshasa aki mwana muke mais de mwana muke ona azaki na ngona Kinshasa ngadi sana mbandaka na zaki musicien na yende pa ya mowe na yembi na mwesi Boketu azaki musicien te tonga nazo yemba ya azalaki peut-être azaki na mbandaka mais azaki petit aki petit abimi mais ba evoloko choke nazo ya mbandaka koya kozoba nzembo epa na ngai na ya mowe evoloko choke bosiko soki azaki mukolo na ngai parce que banzembo tu Boketu ayembaka eya banzembo ya tradition mongo mais biso to composa banzembo na biso moko ngai na composa vie na ngai ya mowe ya composa banzembo loko atalaka libata atomboli mapapu a créé mapapu okaka longilimba wana eboloko ekozwa yango epa na ngai moto na composé yango na talaki ntango tovandi na vie na ngai sika tovandaki mwa rivière yali mabata bazosukola viaki kobeta noanga nazobeta lokole natali mabata nazocompose nzembo via ye na kita tocompose yango evoloko aye topesi ye evoloko ayaki bagénération bagénéral boteti tout ça na baya na ngai ya moyango yaki camarade ya grand frère na ngai Jordan siko alingaki nga mingi na lokole mpo nayaki dan tile na république ya Congo nayebi te moto aleki nga na kobeta lokole yebi yo elosaka yo muta liboso nakoyebisa vérité nabia nazoyebisa yoki nayebi te soki moto aleki nga na kobeta lokole okomona na rena na kobeta lokole epuis nakoyemba yalora sikola mokuse yoza mokola Boketu yoza mokola Boketu mais nayebisi yo ke moto oyo apesaki date wana ayebi nga te oyebi date ni bacréa clinique ya mbandaka tenga nayebi te date oyo bacréa clinique ya mbandaka ayebi yango te eyali omoni meme kombo na nga ayebi yango te kombo denema alobaki na télévision wana yali kombo ya frère na nga ikete yango nazoyebisa yo te omoni bakombo oyo bango bakoloba wana ayebi mutu te ori bato bengai kombo boye mais atuna avocat na ye akoexplike ye Boketu il me connaît pas nayebi Boketu te kaka à travers la grande scène nga mama Moniki na Sido na bamimi like bapresenta ngai ti lelo Boketu ayebi ngai te nga naza na bana na ngai na Belgique naza na ndako na Belgique mais Boketu ayebi ndako na ngai te ayebi bana babino ya potete yalora babino ya potete wabos bino ya potete koyebisa yo te atuna Boketu sone nga nazali ami personnel ya Loïc Leflore qui ancien patron ya Elf totamboli na ye peut-être amoni singa na 40 chefs d'état africains moi j'ai côtoyé 40 chefs de l'état africain namoni Kadhafi namoni Idriss Déby namoni tous les chefs de l'état africain namona bango tous les chefs de l'état africain nga namona bango derrière vienanga wana namona bango oya pe poto pardon oya
nazala mwasi na poto ndako na nga na sombe za na poto est-ce que vous parlez nga na poto tuna nga poto na tindela ko tenema photo na ngai na mona ya Laurent photo na simba ki wana ezali Roi Albert ngai na photo na simba ki ke ko wana ezali Roi Albert ngai na mona ya photo na batu nda ba obi ke ya poto te so ya poto nga za boketu mona bato te moi je donc tangi na nga bato te so bango amona ka poto nga na ko ya poto lelo 2 jours après na zongi na ko ya poto lelo 2 jours après na zongi. Et puis, pour nous se vanter, ceux qui n'ont pas publié na poto la tinda ou qui n'ont filmé na poto, na évité ceux qui ont 4, na évité dans une vérité, na évité ceux qui ont 4 bazar manda kona, et ça appartement, et ça villa, na évité ceux qui ont 4 bazar manda kona na poto, car nous sommes hommes d'affaires. Na évité, na la colle pas basango. Balakisinga discipline, balakisinga kimia. Tuna bato bakoli na mandaka ba biso frère Ilo. Frère Ilo ezali institut o sokoza na mayele te. O koma même pas na porte ya frère Ilo. O koma même pas na porte. Mais ya le rase na biso atu atangi soko na yaki mindele. Ya le rase ko babila osaki video liboso e falo tika. Yo osaki ba video bele batiko ya ndi makomo buto. Yo osaki video liboso o yena ba liste. Yo kabel beto mbongo yo na ba liste ba lutala ba monta bon soki na yaki na ba liste soki na yaki na liste wana na sekaki bango tango balobi ki na sala eloko te na tangi kaka muke ona liste te yaki ona ka muke na pesi ba date wana nga na lansaki défi contre bino ba diaspora boke na ko vérifier soki liste wana ezali faux soki ezali vrai omoni le côté ezali eloko moko mabe na kopesa exemple moko na leader na bino alobaka ke na président Félix Tshisekedi alobaka ne ozongisa ba whisky na nga oya ki fête na nga kuma kosala publicité ya photo wana est-ce que lui il connaît bien Tshisekedi il y a Tshisekedi il était ce qui montre biso tout le 8 mars 2022 nasala ki fête pas na na restaurant na vitaki communauté congolaise nyo surtout ambassade ya République démocratique du Congo yaki to bato ba yaki na ebele o pambi bato to ba yaki wana na pesa ki bango ba mbote tout ça soki moko na kati ya jour akomi président nenga na kolobaki na yebiye non ezali fête yo bengi nga na bengi yo kuna bengi yo kuna to kutai na fête sko ba yebani te baza ba camarade te. Ah, président Félix. Na yebi président, mais je te dis, tant que sunga na yebi président Tshisekedi kolekaye, parce que grand frère na ngai Jordan, a memanga pas papa Etienne Tshisekedi, avant de côtoyer papa Etienne Tshisekedi, là moi je connais le président Félix. Tant que sunga yebi te moni bino ba kinois. Limbisanga parce que moi je suis pas kinois, je suis villageois. Bino ba kinois bolingaka bato ba lubaka. Ngana vanina Mobutu na lena Mobutu akoli na mama na ngai o chambre ya mama na ngai ya mama na ngai o chambre ya Mobutu na Mbandaka na Veningwani numéro 30 là où Mobutu a grandi. Ah bon? Ngai na solo ina John Garangi masasi alibosa beta pour défendre ici du Soudan. J'étais avec John Garangi. Masasi na beta yo zaji wala? Libérateur à du Soudan. Yo zaji wala? Oui, mais nazo yebisayo, nasoli na Kolingwa, nasololi na Patasien, nasololi na Jabede Bokassa na Bangi, tanga zongaki na Bangi, nasololi na Idi. Nasololi na Idriss Déby, nakuta na Idriss Déby, Roi Sandé, Chiluba, président Sassou, président Bongo, président Mobutu, Laurent Désiré Kabila, président Félix, tout ça, j'ai côtoyé tous les présidents du monde et Afrique. Il y a l'équipe Boketu en relation? L'équipe Boketu en relation? Boketu a une relation. Boketu a un petit maman musique 100 kilos na babanza mukalai. Quelle relation qu'il y a ça na ngoko le kanga papa tika biloko no zoloba. José Edouard dos Santos, ayaminga combien de fois? Jean René Ayamina combien de fois? Papa
papa tika biloko no zoloba nga naza homme d'affaires naza po na polémique te tika biloko relation papa tika biloko relation relation te nga naza na agenda naza homme d'affaires tika biloko no zoloba nazo tangelo ka kina bi faites attention parce que moto mususu alobaka na ete parce que omoni éducation ba kolisi biso déjà tant omoni moto azofinga mama ya moto yo moko bine komoni okopesa nga na kofinga mama ya moto te na kofinga moto te tout ça n'est débat d'idée débat comment défendre le pays là mais kofinga moto kosala boy kofinga moto wana ali arme ba faible yale wase koko mama ya moto ya arme ba faible to la biso na kosuka pour la émission na bisi ko ndenge so aussi bosali ba démarche administrative tout na la cause de France et c'est ça il dit tout le monde ba mususu ba combattant ou ba mususu on ko sona na za idée na to sala on va combattre au solo va combattre va concert papa tika biloko no zoloba pona ko solola na ba combattant pona concert ba combattant o ya mayele o bazala bango pona musique te bazali mais ba combattant o ya ba bourriki nde bango bazali pona ko ba jaloux likunya motema mabe nde bango wana oyo monaka ya pepe mokonzi mpona musique me bakombato nga na solaka na bango oyo ya mayele baza kutu bakoma musique te yo banaka na pari oyebi yango basiko bato baboyaka musique ya lora tozala clair ya lora nga na chroniquer so musique ebeti na kozwa information na kozwa baactualité siko nabi bato baboyaka musique oyeba yango esika nautaka yo kotaka mpe mokonzi me bakombatela mpe mokonzi te napesi ide fo okobenga oyo solola na bango wana mpo boyoka na libela avant makambo eya nayebisi yo boye na kogaranti yo moi Laura Sokoko la majorité ya bato bakoprive musique na Congo bakomona rena te baoza na RDC kolia vungule bakoza journaliste kanga l'émission kanga date ya lelo na lobaki na bino ya 4 mois passé il y a 4 mois passés na lobaki na bino ke mingi ba okanga bango ba komona ni de ministre intérieur à lobby ovanda na posoti mukolo mukane zanani ministre intérieur à lobby na ko retirer mukanda nanga et puis ba kangi yo 3 mois na continue na contact na collègue nanga et puis après 3 mois ba refoulé yo abi na préféré ko limbisa étranger oyo aza sans document mais aza ko respecter loi ya France ngambo tatina ga loba yango ngai mutu tatina ki ministre intérieur loba yango mais na yebi soka okomona après mois d'octobre 4 leaders ya ba combattants o ba mona bango ba sportif yo zoloba mutu na yebisi yo papa oyebi coopération o ezali entre France na Angola bakanga sportif ça pétrole 400,000 barils par jour bakanga sportif mais na yebisi yo ke ozala français parce que omoni mundele tanga personne nationalité alobaka nini alobaka oza nationalité français d'origine angolais ou d'origine congolais ou d'origine sénégalais c'est pas ça si ok ako peso mukada une année après une année oye ko renouveler selon comportement na yo nous avons se comporter mais cette fois-ci Macron a ministre intérieur va décider ministre intérieur a consigné qui va retenir déjà 3,000 mais le coût déjà 6,000 mais problème est là bino va toucher na le mutu moko te aze fia yebani na communauté na binoté mais cette fois-ci baza ko toucher 4 il faut trapper cette information parce que la ministre a comme collaborateur et le ministère intérieur et à France à partir à Luanda attaché au intérieur à Zaliao ngambo tunazo pesa bango ba kombo ta pesa ekei ba usala oboni mundele yo bana na poto mundele akoza même 4 derrière yo moye bakate mais na ebi yo 4 personnes na ebi si yo ba kokanga bango ba kolia vunguli 4 combattants 4 combattants 2 sportifs 2 personnes normales
deux sportifs à Moudalema, combien de tours? Ngai moto na yebisi yo. Na yebisi yo na lobby yango. 4 combattants. Il y a RDC. 2 sportifs, 2 combattants normaux. Après le mois d'octobre, Bakozakoli a Bunguri. Voilà, merci beaucoup Yann Sokoko. Tokon na suka merci l'interview. On peut se donner des éclaircissements. Merci beaucoup pour la conseil les rebêtes à l'angle et rebêtes à sans problème. Moi je suis homme d'affaires. Je suis mécène. Je suis producteur de Yakofi Olomide. Il y a Kaché Laté, Yakofi Olomide. Kaché Laté est une personne morale. Sokoko est une personne morale. Tout ça, le protocole d'accord. Si vous avez un conseil, on va mettre Kofi, bien on va mettre ça aussi. Dans le lobby boy, tous les moments, il faut que Kofi a marqué l'histoire naïe parce que Azali leader incontournable, il y a musique congolaise. Demande, il y a ministère de la culture angolaise. Il n'y a pas musicien angolais comme des maîtres d'Angui Oyebiye qui a pour Kadhafi Oyebiye. Oyebiye. Bangouye surtout, Bakozara na poto. Et puis, il y a ballet à culture et à Royaume Congo, il y a Bikeko, tout est dans un avion, et Takeko qui est à Paris. On a le petit Kabilo qu'on a un surtout. Voilà. Total là. Place bakwa kotumba vieux d'abord il attaque tout a passé bakwa kotumba de voilà yo kana na oseka bango na osenga ba combattre na oseka ba to peuple mokonzi parce que makambo ba imelo bango ba sala kawana ministre a ebi déjà makambo bango mais babi combattant fantôme a commis combattant fantôme a commis biloko wana omoni ministre intérieur a ebi tindela email ato buki sim ba okangayo. À bientôt, ministre intérieur à France a commis déjà ministre intérieur à Belgique Mukanda. Il y a un épisode qui mingi bakenakoli à Vunguli. Donc deux sportifs, deux combattants. Deux sportifs. Tova na total. Deux combattants, deux sportifs. 4. Autour de octobre, bakenakoli à Vunguli. On comprendre ma mon émission 4 mois passés na ebisa kibino ke mingi ba kota la renate ministre alobinini is to bandi déjà ko kanga to komi na 3000 ba boko pesa bango ba document o ba ko zila ba ko sutuka ka bo pa ba kera ba mboka na bango benga na biso dia ils assumi le cas communauté congolaise ba eza munene oyebi ba mususu te mais na yebisa ki na bango ke des sportifs wana boso bango de bazali penda ba terroriste penda bango mi ba abo na mi bango na mi bali les deux oyo yanga na biso ke 4 wana ta ba boso bango ni bo comprendre si o ki ari ne ko beta. Voilà, merci beaucoup na waso ko to comme na suka tangela 4 hommes d'affaires ya ngula oyo ndimaka ya batamangala 4 hommes d'affaires 4 hommes d'affaires oyo bazaka na lianda na oyo ndimaka oyo ndimaka 4 hommes d'affaires oyo ndima na ngula totali mpe boye bazosala makambo ya bien. Alex Fumuti hymne national hymne national Laurent Sokoko te yo milongola olobinini yo milongola tanga 4 5 ou 4 yo milongola papa songa na milongoli na suki kaka na Alex Fumuti nangola kaka Alex Fumuti kaka papa na ebisi yo soko longoli ngai na suki na Alex Fumuti ngai Laurent Sokoko moto na lobi oya ko contredire ngai aleka epa na yo aloba Alex Fumuti azali vraiment entrepreneur ngai moto na zo biso parce que songa na zo ba révélation moto ba vision nazwa ngwe pa Alex Fumuti nazwa vision ya kotonga hotel ya kotonga restaurant nazwa vision na pa Alex Fumuti ayebisinga ndeko nanga sala hotel bon Alex Fumuti batilamu na baolo beloko te malheureusement
malheureusement je nayebi été peut-être dans un secteur mon dans un secteur à pétrole peut-être bon Alex c'est mon ami personnel bon Kolivila la Luanda bato la sala Kolivila la Luanda Alex Fumuti tokutanaka na ye chaque jour toliaka tomelaka chaque jour tokutanaka na ye pena wa Kolivila la Luanda abunda na mboka na Kolivila le monima non malheureusement Kolivila azan ndeko nanga aza vraiment ndeko so na bin ndeko vraiment c'est mon frère mais na chance ya kokutoye teme azalaki petit à confiance ya grand frère nanga Jordan sibo vraiment petit ba mboko wana bato bafanda bato wana bavela biso badebiki nwani bato wana bachacho mbala ozotanga bango te bato wana biso do eza pe époque non wana okei à côté papa yo tuni ngai ba homme d'affaires angolais o bavandaka na Angola bavandaka na Angola o bazana ba bien na bango na kati ya Angola otuni ngani wana ba homme d'affaires o bavandaka na Angola baza bangolais bazana ba bien na bango na kati ya Angola ndenge yo tuninga yanga na biso ki Alex Fumuti. Ah voilà, merci beaucoup. Merci, mais quand même bandeko sou bazali ba congolais bavanda na mboka ba sala makamba evre na mboka wana. Merci vaya le roi ko na TV possible biso so ba mbote ali pesa ba mbote parce que non evre ça dit quoi omoni tango ba bengi moto entrepreneur ezali moto yo azana société afutaka ba travailler atongi mais didi wana azali directeur en scope ya Laurent didi ba directeur en scope makambo tali diamant na ngula na biso de mona ba evre mais na lobi boy yo oleka na Angola wana oko poser ngati oza ba collègue no ba chroniqueur na mboka oyo yo solo bango otuna bango question wana nini etena zana nini ngana koloba na moto yo ngai na kutanaka naye toliaka tomelaka ndeko na ngai tout ça parce que omoni moto moko akoko boya Alex te ngai personnellement na kozala jaloute na koboya Alex te oyo Alex asali na mboka oyo et moto moko alobaka lingala te azana on dit photos à la claire et juste Alex asali na kati Angola moto moko talobaka lingala azana yo yami baleo alandi Alex ya lingala Laurent Soboko yami satu na Yamisa en tout cas n'a évité parce que Yamisa tu n'a évité. Voilà, merci beaucoup. Bilan de pardon? Mario qui t'as stocké la biseau aussi, ça t'est bon. Et oui, Nikasi. Oui, il y a un minga la zoloba parce que Kotongandako ou Villa et la visite qui au sali alors comme on des activités commerciales. Solo bi nanga peut-être bateau bazala bandako na Angola bandako kolala baza ebele bandako kolala baza ebele mais solo bi nanga ba entrepreneur awana baza ebele te ya le reste est-ce que tu tinda botina ba pas famille na est-ce que tinda batu na poto est-ce que sunga batu pona tinda ba na poto batu wali ba yeba est-ce que ti oida batu makamba poto tinda batu na poto ba réponse wana mutako pesa oka yo moko so is that vrai yo yebi so is that faux yo yebi ngana sala ngana ko yeba be bato ba otala biso bani ba yeba na munoko ba na munoko no ngana ko lobate parce que omoni bible zo bana biso loboko so ke pesi loboko yeba te me yo yebi mais yelo wa bato ba ko na ngana yo pe ba yebi omoni il faut yebelo ko moko ngana bimi na futa musicien moko mbongo te pa yeba ayemba ngai Laurent Soko na yebana na yebani na ba aide sociale papa social ko sunga bato ko aider bato motaza na difficulté aider nazo partager 10,000 kwanza na bato et va pas de tout wana et va pas de tout de bato waloba pardon et va pas de tout oui na yebana po na ba aide sociale sanga musicien oyo ayembelanga nzembo oyo yebisanga référence na ngata référence dona yoka yo place te ninga na yebayo loba vérité ngai na mutangola mabuketu ndo ndasala yeba na makasi ne batu bayoloba non c'est faux papa aboka ka bato ebele
aboka bato ebele ese batango bayebani jusqu'à présent aboka bato batango bayebani te akutaki Laurent Sogoko aza na kombo na ye akutaki Laurent Sogoko aza patron akutaki Laurent Sogoko aza na position na ye akutaki Laurent Sogoko atomboli mouvement po bomona lo ba polo ya vert na poto grâce à moi po bomona ba drapeau à vert c'est moi po bomona lelo Alex Amituka na télévision la mise 4 voitures mbala moko c'était moi tout ça c'est moi batune bazaki curieux akoluka baye ba moto ya zosala ba evro c'est qui mais bataki curieux akoluka koyeba c'est ça mais sikoyo depuis nga na longwe na peuple mokonzi abimisa mutu moko tomona batune bazaki curieux kwa nani kasombeli moto 4000 tukabo nani moto ako financer ba Yalora ozamuka bolingo kosolo na yugo oyebi ke batu balobaki bambongo yo tinda ezala bande komsuna ba jas balongwa po bapesa bambongo yo pesa mbongo wana te message yana komisi na boso na ekutu eza yo kena la jas bopesa boketu omoni yoka ngana biselo ko moko omoni mensonge ezeloko mabe yango na biso moni soki boza na guerre médiatique na mutu chacun continuer à utiliser ba arme na ye pas faiblir moninga c'est ça tako déjà motazo motatindelo déjà ba 100,000 ba 50,000 ba nini est-ce qu'on compare mutu na ba biloko loka ba $10,000 babine ya 8,000 efutate mutu anya uzoloba écoute d'abord écoute mutu na uzoloba est-ce que na vie na ye ayebaki elongi ya 100,000 ayebaki elongi ya 50,000 motuka ayebaki motuka na vie na ye ayebaki même pas voiture ayebaki ni motuka na vie na ye ayebaki ni elongi ya $15,000 $15,000 yalo boketu succès asali ayebi voiture motuka te boketu asala succès bayona kopena kulutu ya biso pele mongo papa non écoute qu'est-ce que yemo kwa yebi pele monga pesa y combien pas qu'on fait déplacer mototier en avion ba contrôle quel na poto pour bête c'est quoi tika biloko nous a koloba lui-même asa reconnaissant même akobo ya yango lelo asa reconnaissant papa o ngana sali pona mona mobali wana asa reconnaissant ayebi po on a sali pona ye pona famille na ye ayebi naza chrétien lelo za dimanche ayebi onga na sali pona epele monga sali même pas 10% pele monga mema na poto 10% mais na biso preuve que azali wana tout succès asali peut-être neboko loba esa zana ndako na Congo ndako azana ngo na Congo kaka oya tongaki na mbongo na ngai ya opération retour na tindi ezongi kini ekiotonga ndako opération retour otika biloko wana moni na biso eloko moko bato bakofinga bafinga oyo bakotonga batonga nga naza médecin nazo bunda toza na phase ya procédure diplomatique mpona kosala arena na biso oyo toza koprépare mpona kobetisa yango nga nazozela nde bango balobi ke biso tokobeta arena te nga nalobi ke avant arena mingi bakokenda kolia vungure nalobi na yo boye bakokanga deux combattants deux sportifs oyo bayebani parce que oyo bakokanga sikoyo bayebani te oyo bakorefule bayebani te mais oyo bayebani banda lelo surtout comme mois d'octobre bakokanga deux combattants deux sportifs deux combattants oyo mpena bayebani ke bokomona bango ke bakangi intel 3 mois ake komata avion akomi na keni ake makala vungure debu la fufu na butu debu la fufu debu la fufu na butu ko avion komaka na butu bakokende na avion ya butu oyo ekomaka na 22h tout ça et directement camion okumbaka bato ekena ngo bakala bapesanga kutu kombo nango babi kutu camion kutu ekomi koya mikolo na aéroport mwa mingi aba directement na makala
Voilà. Donc avant na France, 2 personnes dans la Belgique. Donc 2 personnes en Belgique, 2 personnes en France. 2 sportifs dans la France et 2 combattants dans la Belgique. Ah. Nayebi te baloba soki ezandani merci à toi ya le wako pesa mboto epoto cité Kofi Olomide motambala pesa mboto to kwata gouvernement omona yi bilamba kofala taki omona ondeni bato ya loba omona ondeni. Mais dans le bien, Kofi Olomide aza star. Aza star munene. Peut-être bino ba Congo, moni congolais aibe kopesa ndekone valeur te. Kofi Olomide azali ami ya ba